Voilà, bienvenue sur Boulot Coco officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné na nga, bonjour na ba tutu batalaka. Dorcas Boulot Coco ba obalandaka nga en direct de Boulot Coco officiel. Je vous salue au nom de Jésus. Nzambe apambola bino, Nzambe asali biso ngolu. Lelo tokomi le 3 décembre, dernier mois de l'année 2024. Toza na bino elongo. Merci na bino nyonso oyo bomesana ko s'abonner. Merci na bino nyonso oyo bomesana kolike bavideo na nga, kopartager et surtout kocommenter. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Grâce à vous, hein, eza kosala baémission yango eza kotalama. Grâce à vous, je me sens encore bien na mpo na bino. En tout cas, esalaka nga bien. Nzambe apambola bino. Boza ebele partout na monde oyo bolingaka Dorcas Bolokoko Mawale, la deuxième et première dame de la République. Ai likolo nango, mama ya bébé star. Nga ata bofingi nga, nakoya korépondre yo te. Oh, en tout cas, nga mpe nakomi nanga sila mafinga na yo econtribue na carrière na nga, econtribue na succès na nga. Tosola pembe ti. Voilà, merci na bato nyonso bazolanda ngai, merci na bato baza kolike, merci na bato baza kocommenter, surtout mingi bato baza kos'abonner. Hey! Allez, merci na bino nyonso, boza ebele. To partager, to partager, to partager. Merci beaucoup à l'impératrice Sila Bisalou, la maman de tous les Abakouk. La maman, on t'aime beaucoup. Et voilà, merci beaucoup à maman Zozona Inde ya biso moko. Balobi wana aza mama na biso, abanda kosoutenir Sila avant même si la salle à FB, la maman Zozo, elle était déjà là. Merci beaucoup à maman Zozo. Merci à Hervé Mikaïlo, Mabatra, papa na Soraya et Cristiano. Un grand merci encore une fois de plus. Na Sam Coucou, le nécessaire, il est tellement nécessaire, ce monsieur. Motema eme kuku. Azara ye moko. Na kati ya Londres. Aïe, naza kolelo mabe. Le nécessaire, hein? Sam Kuku, naleli yo vraiment na ndenge akosakana te. Bamama na ngai ya poto, bapapa na ngai ya poto, je vous aime. Yo moto okonsideraka Boloko, kotielaka nga cœur chaque video na nga, oza wana mpona kotiela nga cœur. Yebake Boloko katiako awa, yo awa. Partagez vidéo, likez, commentez, aimez. La Gauloise elela Bacook, naza wana mobimba. Nga mpenza natelema mobimba, nayaka mpenza mobimba. Nalobi na bino, nga tofingi nga ya mobali, ya mobali e ne te fatigue pas, mon frère à moi, parce que toi, tu es mon frère, hein? Na bomaro te, yo ozalaka mpenza frère na nga, ndeko na nga, tobanda loin. Nalingaka kopesaka témoignage nango, olobaka naza première artiste oyo Dorcas ayamba, oyo Dorcas azwa micro atia ye. Témoignage wana esalaka nga be, donc oreconnaîtraka nga, oyebaka nga. Ayaya, je t'aime bien, mon frère. Continue de m'inciter, ne te fatigue pas, continue ya koya kofinga nga, continue ya koya kolobela nga. En tout cas, mon frère, je t'encourage, ne te fatigue pas, parce que oyebi ke ndenge ozofinga nga, ozocontribue na succès na nga. Aujourd'hui, nazokoma encore plus populaire grâce à vous et puis grâce à toi, mon frère. Nde oyaka kofinga Dorcas Bolokoko, ne te fatigue pas, mon frère. Yaya, yoko mpe na explique yo. Ngai aboti na mobali ya motu, mais je vis bien. Etikali mokie na filmele bino bavanité na nga. En tout cas, etikali mokie na filmele bino bavanité na nga, mpo bocomprendre ke mobali ya motu yango naboti na ye ayo te, ape ye te te, a n'importe qui te. Tosola pembe. En tout cas, bakulu bokolimbisanga, etikali mokie ne kolakisa baya jaloux bavanité na nga, mpo bomonake mobali ya motu yango naboti na ye apenza mobali ya motu e po niveau azosimbela nga. Non, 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 apenza mobali ya mutu. Nasepeli makasi, naleli ye mabe. Mobali ya mutu, continue kosoutenir Dorcas Boloko, mwasi na olingaka mingi. Yo wana nakolelisa yo. Tala, sila alobi e nazongisa bino e adesa meni mo monkaye ele stylo. Sila alobi boye: mafinga na bino econtribue na carrière na ye. Aujourd'hui, elle est Sila grâce ya benjour na bino. Yango nga mpe nalobi boye: Sila mama na nga, nga naza nani, naza boye nango. Sila aza idole nanga en fait. Donc loko idole nanga alobi ke mafinga na bino Eza contribution mpo na carrière na ye. Ndeko na ngai ya mobali, ne te fatigue pas, moi je t'encourage. Non, prends le stylo là où j'ai mis pas ça, là où j'ai mis quoi, métrique de beauté, là tu vas voir mon stylo. Ndeko na nga, en tout cas, ne te fatigue pas. Ya kaka kofinga Dorcas Bolokoko, lobelaka ngai, osala promotion, ozocontribue na promotion ya Dorcas Bolokoko, ozocontribue na promotion na nga, ocontribue. Continue de faire tes émissions pour moi, continue de pas. Il y a la photo où tu es bien, tu n'as photo bien, non, tu ne kasi lelo. Parce que j'ai ton numéro, total na ba statut, non, tu photo na bien. Mama, oh, Rabaku kalenda. Nga na esprit, te nga mental engagé le bara mobali na nga. Na mwasi moko naza mental engagé, oye mpenza okutanga mpenza na telemi be boum. Nga azalaka yuma te. Et puis nazalaka sans esprit te. Oh non, nafungoli bachapitre na nga te, babiloko na nga nayeli lelo waye, non, nafungoli yango te. Nayeka bino mikolo na na bino na kaye. Lelo toza na troisième point. Toza na deux points oyo tolobela. Troisième, lobi tolobelaki premier point, deuxième point. Lelo tolobela troisième point na quatrième point. Donc ngai Boloko azalaka mental engagé ya heure ofinga ye s'attendre que naza. En tout cas, je suis très calme et très posé. Ne te fatigue pas, mon frère, moi je t'encourage. Tu fais partie ya kosalelanga promotion. Grâce à toi, je serai encore très reconnu. Bato bakoluka bayeba d'abord Boloko wanga azalaka ndeni. Est ce que mbebo bazofinga ye, mbebo yango mpe ezalaka monene boye? Babakuke boya nanu yango, mbebo bofinganga mikolo nyonso. Cher ami ya baku, ah, venez d'abord mettre les like. Bato balingaka mbebu nanga, boya. Mbebo bino bofinganga mikolo nyonso, toza na Kinshasa, bocomprendre pourquoi Kinshasa ekendaka bongo. Mbebo bino bofingelanga mikolo nyonso, mbebo yango ezala nde nino? Yaya, nga nakolelisa yo. Omoni mbebo oyo efukamisaka bato, moto afukami mpenza, olela ngo dodo, je veux ça. Pardon, apasa toza bongo na le vrai toi na marché. Abaku kowelaka koya kotala Dorcas Bolokoko te. Ere ozotala nga, esi otali le vrai toi, bo excuse nga. Ere ozotala Bolokoko, esi otali le vrai? Ne sois pas pressé de venir me regarder. Tina ta Bolokoko, est ce que ozotali le vrai toi? Parce que il faut tala le vrai toi. Tala kota batonton Jarco wana, epesi nga mawa, j'avais des larmes aux yeux. Nabi, oh Nzambe, très belle histoire. Et mamti, mamti, moi je t'encourage encore. Sila, continue encore ya kokomela biso bahistoire ya kitoko ozokomela biso. Sila, ne te fatigue pas, yaya, nous, nous sommes derrière toi. Continuez encore, continuez encore de travailler, SB. Continuez encore de nous faire des choses. Oh, tomoni nanu te. Ba très belle histoire neti ya boye. Ba histoire neti ya boye, bandeko nanga, toloba, toloba te, toloba o, toloba te, biloko boye toloba te, bafilm boye toloba te, fila ya boye toloba te. Yaya, moto ateki na streaming na bokorgeaki nga bien. Hey, yaya, bocomprendre que nga naza nalobaka na lolemo e likolo nango prononciation ezanga kilo ya ya sru mingi, so mpe sru mingi. Sila ateki na sru mingi awa, tokokipe bayuma te. Bino bato, tala, nalobaki na bino boye ya Bakuk, Abakuk oyo alingaka Sila, place bafingi Sila to place balobi mabe na Sila, akokatela nga te mpo atindela nga. Non, vrai ya Bakuka, esika bafingi Sila, le contrat okuta okota te. Mais heure yo ozokota place bafingi Sila, otie mpenza, otali esika bafingi Sila, après otélécharge, okati partie, tu m'envoies. Parce que otindeli nga mpo nga nasala nango nini? Parce que moi je vous avais déjà dit hier, j'avais parlé ça. À partir ya lelo, nalobi na bandeli yango lisusu. Lokola Sila alobi bainjure ezocontribue na carrière na ye, nakoyaka lisusu korépondre motu te sur les injures. Bomoni te ke streaming ya Sila epesi vertige, eningisi bato. Tala bato basila babimi, bato balobelaka miziki na miziki esimbi te, succès esimbi te, babimi boye, baye boye na théâtre mpo baya baluka bakitisa Sila. Maleki soki mpe na mwana. J'espère que toza kose comprendre. Moto anayebaki bino ke nalobaki streaming yango ozobe streaming ezobe streaming nayebi nde naloba yango bien. Je vous avais dit que eza na ba retombées koya botiaki nga tembe vous avez vu le retombé. Tala Sila alekaka inaperçu te. Sila soki asali passage na ye elekaka jamais inaperçu. Il y a des gens oyo balingaka baya na nsima passage ya Sila. Vous avez compris makambo nalobaka te boloko akosaka te bocomprendre yango. Sila ere asalaka passage na ye elekaka jamais inaperçu en fait elekaka jamais inaperçu. Passage ya Sila il faut ya na ba retombées ba film ya Sila eyaka na ba retombées eyaka na makambo ebele parce que aza leader c'est ça un leader. Leader aza moto oyo balandaka ye leader aza moto oyo alakisaka bato nzela mpo so Sila azalaka ne leader te azalaka ne eloko moko pamba me makambo Sila asalaka eyokanaka te bongo te ke Sila ere aleki kaka na streaming bango baemission bandi okota o Sila asalanga boye o Sila asalanga boye tala bandeko na ngai on se connaît awa na kati ya internet toyebani cher ami toyebani nayebi ke moto oso abengi nga na koenregistre ye moto oso abengi nga oyo a motu na nga na kotia enregistrement te on se connaît et puis il faut je dois clair je dois être clair avec vous bomoni na kati batelefone na biso tozalaka na ba enregistrement automatique oyo totia veut dire que tout le monde abengaka nga quelque soit na WhatsApp on appelle normal enregistrement na nga eza automatique. Vous savez pourquoi tosalaka yango? Parce que bato mosusu babengaka biso bazalaka ba vrai te. Mpo neti boye toza na bato mosusu bando obenga biso to défendre bango mais depuis tokoma olobela Sila bakima mais akoya na télévision alobi ke nga kutu nalingaka Sila te mais siko biso tandis que enregistrement eza da tobimisa tobwaki yo po tokango monoko tozalaka na baenregistrement ezalaka automatique sikoyo yo soit disant Sila abengi yo même pas enregistrement ebini boye bokosa te botika biso tovanda botika laissez-nous tranquille s'il vous plaît. Nayebaki bino ke 2025 towana na awa no nasimbi ba 3 points nanga naye nango tina 4 points nanga te awa naka na parenthèse wana fungoli tolobaki 2025 Sila fa kota na pe toza na besoin ba problème te eya likolo ya Sila yaya luka succès na yo malembe ne cherche pas succès na yo epa ba Habakuk Habakuk aza na temps na yo te Habakuk akofula mutu te tolobaki deja tokofula mutu te cette fois-ci tozotala bino lokwa ndako eza ezika tofula mutu te oh yo fingi no Sila yaya on te calcule pas JB Saloba si tu es le meilleur soyez le meilleur bino yango toza na biso ba meilleur te laissez-nous tranquille c'est tout tolobaki yango cette fois-ci tokocalcule mutu te na minute oyo Habakuk toza na mutu tozocalcule te biso vision na biso eza SB aigle na biso il faut amata yango wana eza plus objectif ya bahabakuk nyonso ya monde entier ata oyo oluki odestabilize FB na bafausse information koloba ke osila wana kutu patati patata ça, ça nous regarde pas nous les Habakuk yo moto okateli nga video mama oyo tufi na yo nafingi yo mpo nayebiki bino ke moto akobanda otindela nga bavideo mpe baofinga Sila moto oyo bando yo ofingi eka awa mpo napesaka ekanda eyaka su te après akomelanga kuna vraiment oza impoli naza très impoli quand je te dis très très impoli bato bakomisanga respect moke ce sont les Habakuk mais je suis impoli Na très très impoli. Donc ne venez pas m'écrire to kotindelanga mpe so baofinga Sila mpo na koya kofingoka awa yango nalobi mama tufi na yo parce que si tu aimais Sila bisika baofinga Sila okota otala te okota otala te. Mais ere okota place baofinga Sila, se kolinga Sila te, sikoyo otindelanga yango pwani mpo ngai nasala nango ndeti nini? Toi yebisaka mpo nasala nango ndeti nini, parce que je dois faire quoi avec les injures? Bato bafingi Sila, tala, Sila aza unité de mesure. Bato baofinga Sila eza baretombées ya streaming wana. Mbongo ekoti tellement, yaya, yaya, mbongo ekoti, yaya, tosombi star na biso. Leta yo ofinga Sila, yaya, misaya mpe bastreaming na yo, mpo biso tosombi nde Sila ya kosomba. Nayebi te bino, mbongo ekoti na ndenge ya kosakana te, tosombi star na biso. Tala, et puis ya bakuka, nalobaka na bino, omoni Sila nde bomoni ye wana. Soki nga oyo nabanda kodéfendre Sila depuis oyo bino, ngai na bino toyebi, jusqu'à aujourd'hui je n'ai jamais réussi ata message ya Sila. Est ce que boyebi mpo nayebisa Sila ke mams natiaki yo ndoi? Boyebi naleka par nani mpo moto wana akomiselanga message ndenge epa Sila? Vous savez ça? Parmi nous oyo todefendaka Sila awa, moto moko to alobaki Sila akomelanga ata bonjour. Tala, oyebi ye mwana mwasi osila tellement kovivre tellement na discrétion, bato baoyeba position na yo te, bazoyeba te Sila yango na minute akomi na niveau nini, qu'est-ce qu'elle fait. Il faut bato baya baluka koloba biloko moko oyo bato bakoluka peut-être babaye Sila yango. Mais Dieu merci, parce que toyebi mpe mwana mwasi yango Sila. Sila aza mwana mwasi moko avivre obi obi nanga ata malika lobi, yaya oyo Sila mpe discrétion eleki, discrétion ya Sila tellement eleki makasi, bato baoyeba position ya mutu te. En fait, cher ami, bwaka j'aime, bwaka j'aime, tokobebana. Émission so ekokisi un cas ya j'aime te, abakuki topanzani nga na bino. Toyoka émission oyo so ekokisi un cas ya j'aime te, ngai na bino tobebani, topanzani. So bolingi topanzana te, botina nga un cas de j'aime. Botina nga un cas de j'aime, s'il vous plaît. Sikoyo nalobi boye, babakuka Sila, bomoni Sila ndenge aza na ngai, akosaka bino te. Boyebi ke boye koloba vérité. Sila, nayebi te baolobela Sila, basila mpe baza ebele to baolobela Sila ya mama ya babakuku mams, to baolobela SB Bisalu. En fait, Sila nini oyo bato baolobela? Parce que deux fois je me demande, eyebi nanga to tonto Azuma, Sila oyo baolobela, oyo ya biso to oyo ya bango? Parce que basila mpe baebele, era Sila na biso te. Ntango balobela Sila moko boye, toyebi na biso mpe ye te, parce que Sila biso toyebi, elle est incapable. Tala, je suis sincère, nga akosala bino te. Sila biso, nga na bino toyebi, mams na biso aolanda video na nga oyo, mams aza incapable ya kotombola telefone abenga mutu moko ya internet. Elle est incapable. Quand je dis incapable, incapable, incapable oyo nalobi wana eza te ke Sila abangaka biso bato ya YouTube te. Aevitaka nde bato ya YouTube parce que ayebi degré ya bétise na buzoba oyo tozalaka nango. To se comprendre te, ayebi degré ya bétise na buzoba oyo biso bato ya YouTube tozalaka nango, tellement ke ye alingaka respect na ye, alingaka kotekaki bomoto na ye te. Elle se respecte, akotaka na zone na biso te, bayoutubers na bayoutubeur, akota na zone wana te. Tielanga j'aime koto fonaki na bino na douceur mpona expliquer bien. Sila akotaka na zone wana te. Soki si je mens, nde navandi yawa, Malika, Miss Lolo, tonton Zuma, Sandrine TV, Dekare, Bashia, Bishop, tonton Hervé, tonton Irano, venez démentir makambo nga nalobi. Moto oyo déjà Sila esi abenga ye, parmi nous oyo todefendaka Sila, boya boloba na nga ke nakosi. Bino bozwaka mpe la fila fila akomelaka bino, bosololaka te. Elle nous aime. Soki tobalingaka biso te, c'est faux. Elle nous aime par rapport ya travail oyo tosalelaka ye. Alingaka biso, mais alingaka kokɔta na zone na biso te. Aboya bétise elata ye, aboyaki evandeke ngai natonga mutu nasila te. Alingaka biloko wana te. Yango omoni avivraka na discrétion. Yango omoni avivraka na oyo babengaka mise à part. Azalaka lokola moto aza te. E bokoya aujourd'hui, bolobake SB nous a appelé. Silo wapi? Nayebi te silo bino bozolobela. En tout cas là, moi je sais pas mpo sila na biso. En tout cas, Bakuk lala pongi, zala calme, très calme, très posé. Elle est incapable ya kotombola telefone abenga youtubeuse ou youtubeur moko. Elle n'a pas ce temps là. Dimine Voli Malik, elle n'a pas ce temps là. Donc nayebi, je sais même pas quoi dire côté wana. Silo ya biso, mams na biso te, bokosi. Et puis na YouTube yango toyebani. Sila mpenza atomboli telefone, abengi nga: "Alo Bolokoko." Oh, faut na capturer atina yake bato ke nasolola na Sila ti. Oh, il faut na capturer, nalakisa bato ke nasololaka na Sila. Botala ye oyo nasololaka na ye, mpo toyebi a leader aza star monene. Totika mamonene eleka boye te, po to oyebi ke nde surtout bino bozala, bino bato ba deux position, lokomona kati lokomona neti babiso. Ta Sila abengi nga, na koenregistraka ye te, na kokapturaka ye te, parce que naza tous les deux pieds na kati. Mais babino bato likomo libanda, likomo na kati, bokoluka boenregistre, bocapture ye, boluka bosala yango. Bato bofinga nga, bokosala nga ata bino mo babaka oyo tana bote na bimisa. Po bato bofinga nga, bozala mitama mabe contre nga boye. Tielanga j'aime, ta j'aime ebele ya bakuke. Bato bofinga nga, bozala mitema mabe. Mwasi kitoko lokola nga na ressemble kaka na mamisi na nga moko. Mwasi kitoko, la maman de bébé star. O oh, mawalo, la mama eyaya kobotola nga nde eswa bato boye, hein? Kobota na nga ndenge dakara na shi ya camarade na nga moko yokota video te. Yo mpesa mbota camarade na dekare bashiya to wana dekare bashiya babi wana ya motema. Dekare sile esi abenga yo te, yaka no toloba na likambo yango. Pesa no babakuku mbote. Bonjour, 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 bonjour babakuku. Sile esi abenga yo na bandi mwaka, sile esi abenga yo. Bonjour, non, c'est très important, s'il te plaît. Ah. Micro off, maman. Bonjour babakuku, baotala biso. Bonjour abonné tout ya Bolokoko officiel. C'est toujours un réel plaisir. Ozana bino. Te, ayepa na ngai kokende ndenge okende pa no te. Yaya. Merci ma bino. Il faut biki, il biki ezani. Te, likama biki mikolo ngai nayeka na biki nakai na okoma nyonso. Sur la question, tu ngaso c'est la bien so bien te. On n'est pas là sur ça, to zela ma Monique. Il faut éviter les futilités. Toi la fin de l'année. So Ok. okota ba sentiment mosusu Pas très bien dit, bébé. La fin de l'année, moi mosusu omoni so omoni kaka eloko ngo normal ka. Silama kaka tobeta ngo kaka kaka. Là, c'est Dieu Carré Machia, mon ami personnel et privé. Hey, etali yo. Biso to abongo. Yango nayesaki bino babakuk, totika kokosela Sila makambo. Totika Sila vanda asala ndenge. Tala tona mama na tournage na Japon. Ba biloko kolobela yango, moto akobomela biso actualité na biso ya streaming aza te. Okita omata streaming, streaming camarade na bango bien. Ah. Okita omata streaming nde makambo. Actualité yango wana. Okolongola biso streaming na biso te. Sila esi alobi. Et puis les artistes comédiens, boyebi ke Sila abeti bino torotoro. Boyebi ke Sila bomi bino ya boma. Boyebi message ya Sila. Comment bino boyebi ke bozala ennemi na mutu, mais mutu wana ye moko ayebi te kazala ennemi na bino? Ii, na choqué eh. So bino boa choqué te, mais boyina Sila, boyine mpenza, boyina ye. Parce que Sila abeti bino torotoro. Sila alobi naza ennemi na mutu te. Tous les artistes comédiens nazalaka na problème na bino te. Siko bino ebandaka ndeni bokoma na problème na Sila? Boya kofinga ndeni, boyebake bolingaka te, botindaka bato ndeni bafinga ye. Donc bino moko boza conscient ou consciente ke bino nde bozalaka na problème na SB. Donc Sila ndenge aza na azalaka nde na problème na bino te, mais yo vai na ndako nde ozolanda Dorcas Boko, oyebi ke yo nde oza na problème na Sila. Mais Sila a na problème no te. Ce que bosala yango ndeni ti bomivandre bokomisi esila ennemi na bino. Tosola te, bosala yango ndenge nini? Ti bovandaka bokomisi Sila ennemi na bino, bosala yango ndenge nini? Ovandi mpenza, mais tu te dis que eh, Sila mon ennemi. Hey! François, on a le bien bien baku. Tiens, j'aime kuna. Cher ami, tiens, j'aime. Bokomisa moto ennemi na bino, mais moto ye moko te ayebi aza ennemi na bino. Tala, Sila abeti bino jete et déranger bino. Elle n'est pas votre ennemi en fait. Oyebi pourquoi loba aza ennemi na bino te? Parce que quand elle se regarde, atali bino, amoni ke boza niveau moko te. Pendant ke ye azomela chocolat, aomela miliki, yo ozonika kwanga. Elobi nanga ata Jérémie komona oka boye mobeti kwanga monene, yo oketeka kwanga, oluka obima babilanga. Sila siko pandana, Sila ndenge aza na avandi nani, aconcentre na vie na, aomelaka bamiliki na ye, aoliaka babonbon, babiscuit, bachocolat. Bokola esika moko te, bozala bacamarade te, bokutani na art. Mais ndenge nini bokoyina moninga makasi, me bokomisa directement ennemi na bino? Décarré, je travaille. Bokomisa moto ennemi na bino mbala moko dans le vide. Boyina motu mbala moko te, boye kitoko te. Boyinaka mutu à la raison, boyinaka mutu te parce que yo osepelaka na Sila te, obi te mpona yina ye te, parce que ye moko ti aza aza inconsciente aza ennemi na bino. Ayebi kutu te ke bino na ye boza binemi, ayebi kutu te ke azalaka na problème na bino, ayebi kutu ndenge asila mpenza. E esila mpe innocente na yo mpe eleki mabe, yaya oyo yebiki innocente no mabe. Sb owangani baninga mabe, ata Yesu mpe awanganaka bato babeka Yesu, bayekola Yesu te mpe Yuda nanga awanganaka Yesu. Okamaji moyekoli moko nde ezaka Yuda te, Yuda nde moto atekaka Yesu. Moyekoli yango ezaka nani? Juda. Sila awangani bino mabe, awangani bino mabe, faut choquer bino bayaya. Moto alobaki nayebi na ngai te ke nazala na problème na bino, naza na ngai consciente na ngai na likambo na bino te, ngai na bino affaire eza te te. Ngai faut déranger ngai na olela mpe na osika makasi, naloba Sila oloba na ngai ndenge olobi na ngai te. Bon, bocontinue kozala ennemi na Sila, kosenga mpe Sila pardon te. Sila pana besoin bapardon mutu te. Continue d'être ennemi de SB jusqu'à 2025, tokocontinue bitumba na biso. Mais ngai bato to bokofinga ne Sila, en tout cas je vous dis et je vous promets, nakoya korépondre bino te, parce que vos injures ezocontribuer na carrière ya Sila. À quoi sert de venir vous répondre? Je n'ai plus ce temps là. Nakolobela baœuvre ya Sila, mama Monique eza koya, nakolobela yango. Mais yo moto ofinga no Sila, kozelanga te na nzela na yo mpo na koya te, parce que SB mafinga na bino eza contribution monene mpo na carrière na ye. Lokola ezali contribution monene mpo na carrière na ye, nakoya korépondre bino te. Biso ko asila na biso, en tout cas nga Sila ou rien. Nde navandi namonaka artiste oyo aleki Sila te, comédienne oyo aleki Sila te. Tala yaya, elle est la première et unique actrice comédienne aleka soki mpe na streaming wana, aose arisque même eloko toyebi ke ezalaka monde ya bamusicien, mais ye akoti oyo. Yaya, bravo ko, bravo. Et puis likolo nango golu abakuka akoti mobondo, asombi mpenza star na ye. Sila ateki na ndenge akosakana te te. Unité de mesure sans blague, on se le dise, aza unité de mesure. En tout cas ndima Sila na époque na ye. Yaya, koyanga te kobima te, banda kokoselaka Sila makambo. En tout cas même bato baotala yo bayebi ke mwana mwasi wana aza incapable ya kotombola telefone abenga youtubeur ou youtubeuse moko te, azalaka na temps wana te. Sila ale tellement concentré na niveau ya mosala na ye. Nga kutu nazwi félicitation edekare, naza félicitation na TV, na théâtre bapesanga félicitation, babwakanga libanga na théâtre, mais na boye bapesanga félicitation te. Tala likambo yango, mais yo ozoya. Arrêtez, arrêtez, s'il vous plaît, arrêtez. Il faut arrêter ya koya kokosela motu makambo soki avandi, c'est pas bien vraiment, il faut arrêter, hein. Totika eloko wana, toboma, toboma mpenza, toboma, toboya biloko wana. Yaya, luka succès na bien. Koluka succès na nkombo asila te, parce que Abakouk déjà a fait décider, aza na besoin kofula bato te. Bayuma tu, tokofula motu te, toyokani te. Voilà, nalingi bino mingi. Dekare Bashir, ye talaka camarade na fona, yemi alingaka fufu na pondu na soso, alinga kolia makasi. Des fois alia mpenza fufu, pondu, agola mpenza, avimba. Bon, tobanda mosala na biso. Je vous aime, les Abakouk, je vous adore. Likez, partagez, commentez. Dorcas Bolokoko est là pour vous. Toza na, tozozela mama Monique, maboko kofungwama. Mama Monique ayinisa ye yo nani yo okoka biso. Babi mikolo mawa azongi makeup, mesala nanga na makeup. Bayuma tufuna benga na bino. Et puis kobota na mobali ya moto ezalaka mwa esengo moko boye. Na moni yango mpenza, bato bobota ya mobali ya motu te, je vous conseille ya kokende obota na mobali ya motu, bokoma lorwanga. Bisous là-bas.